banzembo mingi bato babimba bafukama bazolela mais bayeba te place ni de ningonde azwaka respiration. Ce qui yo n'est pas poli, ce qui va me c'est chrétien, ndé bazé ben poli. Bon, you open. Daddy, you open. La formule, la formule. No, I don't know. You open. Nga na zwe zame na classe kuna olongoli nga na kotanga awa. Tozala ki 50 na classe, na zwe le 49 moko akufa. Olobi o no, na zwe le chèque. Na oyo me nga na cuisine. Not me? Not you. Oh! Orat. Nonsense. Frère, modération bandia. Mbongo ne kibina mukwepa. Na zwe ebisa yo. Ebebishi. Engeyepe. Wetilanga kunanzo.